au nom de Jésus na kati na koti divorce entre Yona Rosa alliance na bino Yona Rosa is a brisé et détruit. Rosa na beleli esprit na yo et na kundio na se mabele libéré na kati na brisé alliance na bino molimo yaliwa na songe na songi siyo yo moko Rosa. Cet enfant est libéré. Est libéré. Est libéré. Na lobi wezela non. Zela. Omoni no bosambu sengai. Ba imanjuana. Ochamo na TV. Nga teka malewa. Na oteka lisusu te. Yango na zonge la kie de zemi. Akina na malewa na ye. Ale akakuna. Bovanda na ye. Quelle est libéra? Quelle est libéra? Naïkei. Quelle est libéra? Quelle est? Kende libéra. Kende libéra. Naïkei. Quelle est libéra? Quelle est libéra? Naïkei. Molimo ya liwa isa ote. Molimo ya liwa isa ote. Et na katio jugement yo Rosa. Bisiko zali. Ma belle et fungwa ma emela yo. Libéré. Na kati o Jésus moya liwa. Nom de Jésus. Au nom de Jésus. Sheba douza paraba. Wapi frère wani. Dans ces maisons, Moussala Nabino et Zabo qui ont créé atmosphère spirituelle. Bosambeli, bosambeli, bosambeli. Ata bosale 30 minutes. Bokeyi. Botiki et lembo. De temps en temps, boleki. C'est comme ça le travail. Ma chobra dega. Au nom de Jésus, la commission bango intouchable. Ces mentions sont na déracinées. Na bana, na bino libota mobimba. Kindo kinyonso na déraciné. Na commission bango intouchable à partir de là. Mutute akokoka aussi baba na oyo. Au nom de Jésus, na déclaré ba kangolami ba bikisami. Bama passa bo kangolami bo bikisami. Na komisi bino intouchable, invisible a bati alelo. Lo boko ya zami na ngaye repose likolo na bino. Toute activité ya sorcellerie na liboto yo, na bebisi, na koisi. Na engage makila na Yesu. Ezala elembo ya intouchabilité likolo na bino. Au nom de Jésus Christ de Nazareth. Tosameli. Amen. Next.